tozali kowela tango bandeko balinga mikate na nkolo tokomi na ngongo biso toyoka kamaloba na tata tokomi na ngongo yo tolingi toyamba muumbu na nzambe bien-aimé bipai yo zali soko zali kondima na bomoi na yo te Jésus-Christ est Seigneur, que Jésus-Christ est puissant. Bien-aimé, betela nzambe maboko, betela ye maboko po aza mokonzi, betela ye maboko po azali molongi, betela ye maboko po yina zana solution ya bomoi na yo, yina zana réponse ya situation na yo na motuna na yo, yenda zana na bokangoli bien-aimé ya bisika nyoso yo asimbi clé ya délivrance ya bomoi na yo. Azanzambe to betele maboko. Aza mokonzi na bakonzi azali elonga aza bomo ya za nzambe na nguya. Merci Yesu pona ngonga oli suso kabeli biso. Mama mwasi na nzambe bipa ozali kolanda biso topesi yo maloba. Que Dieu te bénisse mama. Merci Marie de Jésus. Nzambe apambola yo mama. Nzambe aza malamu bana na nzambe banso bozali kolanda biso na 3W Radio TV Bikamwa. Bana na nzambe banso kolanda biso na Facebook Grâce Bikamwa en direct, en live, na pesibino, ba shalom, bisous, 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 yambo yanga iko transmettre de la part de Dieu, na sengi boz à la concentrer, moi si na Zambé, merci Marie de Jésus, Zamba Pambolo mama, pour être laissé biso préparé, biso kitoko, na kombo na Yesu Christ, Zamba Bakisa, Zamba Dokas Victoire, Asala Lisusu, Ebele, nakati na yo mama ebandeli pesuka nzambe za malamu. Soyez concentrés bana na nzambe na lobela nzambe na likambo tango loyembo ekoyemba tozala na attitude ya prière. Banda ko adorer nzambe tika mwa liloba moke. Moi si na nzambe pesinga 20 minutes seulement pour na transmettre message to sala mabondeli Saint-Esprit akamba biso na lolenge na ye tokosenga bino mwa excuse pona ngonga oyo to bandi na mwa retard. Tozalaki kakopaka tambango na nzela ya misala na nzambe na moto na nzambe otoyambi tozana ye na kati na Belgique papa na biso tchala esomba bana na nzambe tobondeli. Soyez vraiment concentrés. Jikutumbisha cha makanda fumuni vida mukulu chilobo tambwa yuda wani meme binga benga kutumbisha ntumbisha ngani mfumwani lekela nkuzanjika lekela nkutumbisha ngamba wasudi nzambe kashomo na wani mema udi nzambe zambi wa Yvonne zambi wa Dokas Victoire zambi wa Marie de Jésus zambi wa Chantal Muchipai zambi wa Timothée Muto zambi wa Astrid Mbia zambi wa Godefroid zambi wa Jean zambi wa Jean René zambi wa Dudu zambi wa Lydia jikutumbisha zambi wa Marie de Nazareth tumbishi wa zambi wa Mabizi jikutumbisha nzambu wa Elali jikutumbisha nzambu wa Lube jikutumbisha mkelengo wa Izelel papa wani mema benga kutumbisha tumbisha ngani wewe siki zambi utungamba nudi zambi wa kulesha mubantu fumuni vidya mukulu jikutumbisha nzambu wa Luisan udi nzambi mkelengo wa Izelel udi nzambi papa wani zambu wa kutuila bino zambi wa kujila maja wa kulesha mubantu wakwenda nenda majunda nzamba ko betela tolo nzamba ko sale la fière oya bwaka kate les consolateurs meilleurs o sokotie lié lika okoyokisa masonité nzambe talabana no bango yue basi na mibali de partout tata janini yeyo nzambe ayeli boso na nkolo na bilaka mokonzi akokamwa Yesu tata talabana no bango yue talabana no eleni mama bobo tala Pierrette nzambe tala bango papa tala Silvio nzambe ranga tala Odeti tala Sandrine nzambe tala Claudine papa mo santo nzambe na lobanini tala nene tala Miguel yeyo nzambe na bomo mokozi tala José yeyo tala Philo yeyo tala Dede nzambe tala Jacqueline kolona bilaka nzambe na bomo kolona bilaka na kolobanir kabongu nyeye uzambi wani mkelengo wa Izeleni Jacqueline bikara batabino kashomo na wani mema zambi mwipe chilobo zambi wa Lili tata wani mema jinkubikila chama kana zambi wa kulesha mubantu jinkubikila nzambi wa Antoinette jinkubikila nzambi wa Liliana mkelengo wani woski fumu wango la zambi mkelengo wani mema chama kanda wani mema fumu wani mema meme ukumpala kwe banzambi papa to sangani to sakila
Tu feras, mon Dieu, mon roi. Tu feras les chemins, la vie, la vérité. Tu feras le Dieu qui brille comme les neiges dans son trône. Aucune tache non 3 fois saint. L'étoile brillante du matin 3 fois saint. L'homme de Galilée, le Dieu de paix, le Dieu de la Bible, le Dieu original, le Dieu qui dit un mot et la chose s'accomplit, le Dieu de la résurrection. Toi qui as changé la mort en vie. Tu as changé la malédiction en bénédiction, tu es Dieu. La lumière du monde de peur, tu es Dieu. Seja louvado, Pai. Seja louvado, Deus. Deus d'amor, Deus da paz, Deus da misericórdia. Teu nome é Deus, Pai. Você é meu Pai de coração, meu Deus. Seja louvado. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus. Usifiwe Mungu, Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo, Mungu wa uwezo. Mungu wangu usifiwe. Usifiwe Mungu wa huruma. Ninakushukuru Baba. Usifiwe. Neko pambolo nzambe. Neko peso merci. Sona peso merci tena pesa nani. Nzambe nanga sona peso merci tena pesa nani. Soki nakota lelo te nani. Lelo lisusu ozosala ya minene. Liloba nonde ezokangola. Liloba nonde ezobikisa. Liloba nonde ezosala. Ezosala ya minene. Liloba no nzambe na bomo. Liloba no mosanto na Israele. Tika okumisa ma merci. Merci papa. Na piko ni monoko na ngana bwaki na lati monoko no nzambe. Saint-Esprit de l'Éternel, tu es là. Nous te recevons. Soyez les bienvenus. Nous voudrons t'écouter, Saint-Esprit de Dieu. Parlez-nous du début jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin. Il n'y a que toi. Merci, Saint-Esprit. Ta parole dit, mon Dieu, là où c'est tout, Saint-Esprit, c'est l'absence totale du diable. Yango to régner katinayo yo pe katina biso. Disposez biso, Saint-Esprit, toyo kayo. Et bandel pe sukana kombo na Yesu. Merci, merci, merci. Bana Nzambe, sans plus tarder, tozo kimambango. Merci mingi, namoni yo mama. Namoni notina yo okomelinga mama. Mama nanga Viviane Nzamba Pambolo, namoni yo mama. Merci, merci maman, je ne mérite rien que ton Dieu soit loué. Nazong c'est lolo sakona papa, namoni bino Nzambe azaloku, merci. Vraiment bosimbi motema nanga maman. En tout cas, Nzambe nanga apambola bino. Nzambe Dorcas Victor Nzamba Marie de Jésus apambola bino papa et maman. Tozo koba seko koba banana Nzambe. Tozo koba kokoba puisque papa na biso aloba ki na biso. Alobi na biso alobi garde silence. Bande koba bolingo tozala na kimia po ete Nzambe na bomo ya lingi kotelema. Nzambe na bomo ya lobi yoka ye koyoka motote. Nzambe na bomo ya lobi yoka ye kanisa ekulusu, histoire ekulusu. Histoire ekulusu na croix na Golgotha. Bible lobi na croix na Golgotha nzakomba loba ki tout est accompli. Nzamba pamolo mwasi na Nzambe odetie okyo. Nzambe apambola yo mama. Nzamba pambolo mwasi na Nzambe na moni yo e. Na moni yo mama nanga Suza. Nzambe apambola yo mama. Lokola na moni bo donc cela veut dire ngebu Nzambe na yo makambo minene asali makambo na ye mama. Na kozala nesengo mingi message na biso kozali na ndako andeor ya ndako wana andeor ya boloko wana yo zalaki na kosepela mingi mama. Nzambe na yo apambola yo yambi mama nga pe na yambi yo bonsoir mama. Ngai pe na yambi yo Janina. Nzambe apambola Miguel apambola bino. Alléluia, je vous aime aussi, moi aussi je vous aime. Jésus-Christ est Seigneur. Janina Bwangombo. Nzambe apambolo mama nanga Jésus-Christ est Seigneur. Naibike na makaki yo, o makaki ngame Jésus-Christ est Seigneur. Lobi mbunzu na mbunzu. Comprendre kaka Janine, Jésus-Christ est Seigneur. Ton rédempteur est vivant à Zanzamba ou tukala Nzambe. Bana Nzambe tata yebisi alobi il est merveilleux. Alobi bana nanga boleli mingi bonyo kwa mingi diabolo ako changer kaka ba stratégie, azo changer kaka ba méthode ne alolenge na lingi bino mingi. Alléluia. Nzambe apambola bino. Nzambe azamalamu, que le Seigneur vous bénisse. Merci bana nanga, merci. Nayoki bino na yambi bino ba yambi Chantal yambi c'est bien, c'est bon. Namoni yo Virginie, Nzamba pambolo Hortense, papa Claude et Pay Bozali. Jésus-Christ vous aime beaucoup. Alors tokende na liloba ya tata toyo kanino tata alingo lo belso ba pesingai liloba tango moke na présidente ya conférence
20 minutes, donc nasinale moins minutes, 7 minutes. Yangwana maman sans plus tarder, toyoka papa lobi na bisoni na mokanda Exode 14, 13 à 14. Marie de Jésus, minute rengeza kotanga na mosapi maman. Merci beaucoup. Na pesio maloba, notre rédacteur est vivant. La main cachée puissant, Exode 14, verset 13 à 14. C'est là où Likambo, il a dit maman na Likambo. Nandeko Marie de Jésus azotangela biso pa Likambo ezali. Likambo tata pesi biso ya semaine o recommandation na maman na pesio maloba. Merci maman. Pambola yo. Pambola nzambe makombe revi poi. Mokanda Exode chapitre 14. Totangi verset 13 à 14. Moïse répondit au peuple, ne craignez rien, restez en place et regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ces jours. Car les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez silence. Amen, maman. Bala nzambe oya lobi wana eza nango nga te o, ni Marie de Jésus te o, mokolo makambo na ye o, l'homme de Galilée ye moko ye. Alobi banda lelo na yoki bitumba na bino na moni yango e, milelo na bino bakri mimbela na bino bana nga na kokita zakomba lobi akokita ndeko na nga yo moto kolela na yebite de partout na kati ya monde entier bana na nzambe de partout bipai bozali tokoyoka makambo na mokili ndenge nini ekosopana tokaki bamatatoli badenonsema ya zabololobi otala mwana na moto mwasi kitoko elongo epoli ekomi mimbondo asomo mayebo ekosa elonge bebi moto bandeko babolingo moto oyo kokanisa ke koyiba nzoka ke koyiba te booki makambo tata koloba mon peuple est détruit par l'ignorance, faute de connaissance. Moto akokendo luka délivrance pe tato ya kamata lobi nga na Bible lokola ko bobenga ke homme de feu. Pasteur Nabiso, notre pasteur. Yo kende ko luka lobi ko mama e bakamati ba pakoli eloko wana onzamba lobaki ekoleka boye po esala moto. Nzela nango ekoleka yango, nzela nango ekokote kobima yango. Likambo na Bible réalité. Mwana na motakamati elongi atiki bakamati bapakole mafuta ba mama na ngai lelo yo pasi ekoteli bato na kozanga koyeba na ba acte tosalaki yo boyokaki nga mama na bino na te bino kana bikamwa awa qui m'a vendu moto akoloba nana tekinga Bible lobi na biso lobi vous avez été vendu gratuitement. Moi si na nzambe ka Marie de Jésus yo mutako tangango Marie de Jésus na kosi bandeko tata lobi c'est la vérité. Tata lobi vous avez été vendu gratuitement. Talana no mwana na moto yo koti na kati d'église na franga na yo ya moyibi teo ya système teo ya motoki na yo oke ko lukanza komba na kati na église pe yo koti na kati na église omoni mwana oki likambo yo nzamba lobi fouye bana na nzamba lobi fouye ngana kota makambo yo te. Esaïe 55, Zamba koloba na lobi, les pensées de l'Éternel n'est pas les pensées des hommes, ni les pensées des hommes. Bande ko babolingo ngana koloba nenge maloba na nzambe lobi, tozui makama tozui ba problème na vie na kozanga koyeba, oliaki na nani, olalaki na nani, olamukaki na nani, botambolaki na nani, nani akataki o manzaka na yo akendeki nango wapi. Okamato tiki lokolo e tato tiki mwasino na bana okepa ya moto wana ebale otie makolo ako nikaka yo baposwa makolo ako nikaka o manzaka nyonso kamata bitata e na lingo za la propre yakao atandi dra singa no kitata moko ko ebisanga lobi mama oya ngai moto ngana keno kutana neza bolotango na koti bikamwa eza mwasi wana mama oya yeba dra zalaki kaka rouge yango sans mélange ba rideau rouge tapis assez rouge mbeto rouge drap rouge makamonyoso rouge la caleçon elle a soutien mamoyo rouge ya kokuluta kaka makolo e tata yakai yakana lukomo aboyaka yakana katoma ba abi 3 jours lelo tata pado yakana palola nani apalola ki osuki kende ki wapi ya nzoto
bana na nzambe tokoyo kangwa wa lelo ko ebomi mokili tendresse moi sinanga ndako tendresse te kaka lokwa soda obenga ye milie nakoya tata ana posa nini mais nana posa mai okabengi mwana juniore kende ko pesa tata mai me ya komi pa yo ya komi tumba boko yo kazabolo ndenga bomi mokili na ba système mais tata lobi ko banga te tata lobi ata système a mokili bukaki yo lobi azalaki zambe ya David lobi azalaki zambe ya Bakuk yazalaki zambe ya Élisée. Aujourd'hui il est ton Dieu. Il était le Dieu de Josué. Tango bitumbe katani Moïse a kwei asuki bandekoli kama ya kufa a disparaître réduit. Bible lobi a lobi na Josué a lobi tata tokolemba te po bilaka bizali tata lobi qui ne pleure plus. Alobi maintenant c'est fini, je descends. Alobi na bango alobi j'ai entendu, j'ai écouté vos cris, maintenant je descends. Moi c'est la zamba auto tanga maloba maman grâce théo. Comme alobi je descends maintenant. Les adversaires, les Égyptiens, hein? Les adversaires que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Adversaire ni tata, maladie, balobini, cancer, balobini, cirrhose des foie, balobini, diabète à famille, nabiso benga ngobongo, diabète à famille, nabiso yo bambango ya famille nabino. Mais zamba balobini, alobi diabète à famille nabino e kotona mabele, alobi yo teo. Lokola yo ye ko lukangai na oki kolela no to ko lukaka nzambe na biso bandeko na kati ya temo yo na ndenge ebele mususa ko lukanza mene pona libala mususa ko lukanza mene pona ba faire ne ko marché teo ba facture tondi na ndako nyami boma mususu bana batomoki bakoma melidiamba bakomi babombi bato ba assassin mususu akomi ke mabedi lukama ko biso na chuba to benga obongo mama na soza la maladie kibiki na nzoto mabedi lukama donc maladie kama na nzoto to comme la maladie kama na nzoto mais zakomba lobi ya salaki lobi oh ya salaki bandeko babulingo ya kosala oh ya salaki lobi ya kosala ya zali ziba mwana na biso oya sukoli kaka mai lobi bandeko lobi mama la lamuki elongi no se kominga seke e komo sala nga mwa mikosa e puta elongi sala nga de passe bandeko babulingo soko talaki elongi ya mwana o na mai bapangusa bapakola ki ya délivrance ne elongi so bo mona ki elongi ya mwana oyo elongi bozongo na penza ke vimbi to kozongo na ke muto ala la kate na kati amela ka banti douleur soki combien de fois quoi e ko tanga mai mais siko ayo kango kangami mai ali susute akomo kango mwa mikosa kwa nini parce que ya zinda kina liziba bien aimé mai wane za liziba ngana kenda ka kokota na mongo nkamba colonel commandant police ya Pointe-Noire akobela matsa sa paralysami moyen qu'élevé moi saleli na ke na mongo kambara montane et panga mama bino na kende ko lela na ke na teli mu na tena bina mbela te on zambo lobini nzamba lobina nga bima na ngunda yo kende na ndaka tatala zwa mai ngana za liziba ti lelo na kosala action na za liziba kende tata wana mela akweya na liziba tato ya tambola zabolo ya frappé wana akomona ke na nzambe ngana talisa bino pa mai nange mayo yo bomela ke pa euta tango ngana moni likambo ya salami miracle oyo tato ya biki na vese bazongise kana titre na mokonza police ko coiffer tous les frontières de Pointe-Noire bande ko babongo tato apesi lopangu asala ringa côté église moko teni catholique église na liboso mama kananga bango benga mama kananga bata Congo Brazzaville mama kananga awa ndenge église nanga bomone panga na swali kama mai alobi nanga na za liziba na bomo ezala bo bazwa kita ya kokota na liziba te bazaki pa boyebi lisolo paralytique bande kotango ngana tanga ka mokanda na nzambe na tala ka maloba nzambe na comprendre maloba nzambe boyebi paralytique oyo akokaki kokwea na liziba te tata yaki okute wana atune yo awa nini baninga bakokwea kuna lizibe koninga na bakokwea bazwa bomo likambo nini moto analobi na binza komba moto na moto akoyawa na piscine bobo yawa na liziba na makambola ye moto nyonso na kobela yako kanganga tala maboko balobelanga to kango na maboko tanto kokweso na liziba yo paralytique yo bisa biso okeno kumela mayo kufa biso toza problème awa moto na moto sauf kipe na likambo na ye
Bande ko balobi masi amona pata tali e balobi ne tata. Telema, lève-toi, prends ton lit et marche. Boko kalikamboyo. Bande ko babolingo boko kalikamboyo. Po bato balingi lelo ni nzambeo. Na gêné pona zwalibala. Na gêné pona kende voyage. Na gêné po mimbonde kweya. Mon bonde koko ya pona yo ko gêné te mon bonde koko ya pona foi na assurance na connaissance na relation na nzambeo. Yango la bala nzambe fungola mato ina yo yoka. Tozana ta ebelete nzamba lobi condamnation nini lataki yo. Réclamation nini, accusation nini. Lelo butu na mwe balingi ba yo ko sepela te. Bakalanga na pepa sepela respira. Oh ndeko na ngai. Mais nzamba lobaki na bato bakolo bake ya respirate. Nzambe na nga telema kala bayi na ba mokolo mo abibino. Na ko laksebino ke na nzambe na grâce. Na ko laksebino ke na nzambe ya mwasi wana na moto na tika ya bika pona ala na mata na mokongo na ye bien-aimé punda. Bana nzambe punda na koma punda estima ya nzambe. Estima ya nzambe bien-aimé. Bien-aimé estima ya nzambe ngona bisa nzambe na binzambe na lingina zala mombolo na tourage nanga. Mobali nanga fitir nanga azala. Mobali nanga fitir nanga azala pe mombu na yo Jean René na monio moto na nzambe nzamba pambola mama dudu na ba petite no wana nyoso chitoko nzamba pambola. Bana na nzambe Jésus Christ Seigneur. Na monio papa David, que Dieu te bénisse mon papa, je t'aime aussi papa. Jésus Christ Seigneur, mais Jésus Christ alingi o mingi kolekanga. Papa David, sois béni. Bana na nzambe Jésus Christ Seigneur. Notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Zamba lobi na biso alobi bo lelate. Mimbondo elatibino, pasu elatibino. Atako boyiba ki bosala ki boni bomi bosala ki boni. Ezaki kozanga koyeba lokwa bino bozongelinga. Alobi lokwa bino bozongelinga bokomi juste. Bana na nzambe nga mama bino na talisa bino likambo. Na talisa bino likambo surtout likambo noko nanga. Parce que noko nanga soki na défense kokuta betu. Kumesu. Bande ko soko ke kuno kokute lelo tata azokokisa azokokisa 76 ans donc 76 ans na français ya France na biso awa tata noko nanga azokokisa 76 ans. Bien-aimé azawana mengana kangaki ye ona tiena boloko na longolisi ye alongwe mosala pension permaturée. Avandi nanda kwa souffrir comme mon meli masanga sula ateki bandaka te biloko nyonso bano ya yeba ki bana maele ba simi windoki bakie ko yiba bakomi ba bandi ba voleur main à main ba côté prison na sepeli na salifeti moi ça non nanga comme pai bane pai no kwa komi bande ko ba bolingo plutôt pas les côtés bande ko ba bolingo mezana mokolo. Bande ko babongo ezala mokolo le na kolingana sisa ndoko na ngata ngona ko programmer bakata kiwa lamba malia akota kundanele rwana ya kyokutana na nzamba Idaoussa. Bien aimé, hier c'était le Dieu de Idaoussa, mais aujourd'hui c'est le Dieu de grâce Bikamwa, c'est le Dieu de Dorcas Victoire, c'est le Dieu de Marie de Jésus. Amen. Amen. Bande ko babongo loyali zambe na biso, zambe azo sala, oya sala kilobe azo sala. Azo sala bande ko babolingo Moïse alobi na Joshua alobi kamata makambo ke na bala nzambe na terre promise alobi etumba ina ko makambo teo modelo na moni pharaon na ba char de combat azana ba armes sophistiquées nge lokote alobi mama e pado e Moïse ko kelanga makambo te ngana ki serviteur na yo e ngana ki nanga malanda sima na yo. Yo, tata no wana mokonzi abakonzi da pesa ki pouvoir ngai teo. Mokonzi abakonzi kitiseli Josué pouvoir. Pou. Alors oui Josué, tu étais le serviteur de Moïse, mais aujourd'hui tu es mon serviteur. Je te donne le mandat. Et je te dis, je fais alliance avec toi. Alors oui la ya lobi ngana si na kiti na lobi Josué, yo so comme ça va na terre promise. Yalobi etumba etata na armée nini o alobi nzambe na armée nini moto kuna bongami o moto kuna bongami azala ba armée na ye ana ba armée ne sophistiqué azala ba militaire ne ba commando ngaye ko banda wapi ana char de combat ta moko teo
bande ko ba bolingo nzakomba lobi na Josué lobi char de combo ngana ko peso mo pepo ngana tena monoko na yo char de combo ngana zo peso zali armée céleste o ba mona kate ayebisa lobi Josué lelo comme général de l'armée céleste le commandant alobi na poni yo kokende. Oui, Moïse il était mon serviteur ngapela ndimi yo kamata bana ngale mema bango. Bien-aimé, promesse nzamba pesa qui a victoire na bana Israël malgré la mer rouge. Il y avait des problèmes sérieux, mais Bible et lobby, balonga qui peut être parce que banaya elombe. Moi na elombe, fungala matoino malamoyo kangayo. Nenga kolobala bana iner avec Jésus, bana bikamwa. Nenga kolobala bino na Bible oza bilombe, bozali banaya elombe na ba elombe. Koria ba shindara ba santa baba. Amen. Shiloh, alléluia. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la manne cachée puissant. Vous avez été Zalana fier, bien-aimé. Zalana fier que vous en elombe. Yangona bala nzambe elombe elombe lobe alobina ye alobina Josué ko kende na bango akene na bango tina terre promise ba komaki. Boyebi makambo esalamela ki Pharaon na minduki na ye na armée na ye ba de ba lobi Bible lobi ambusti. Ba sopani ba choli ba kei yangwana lelo na zo biso papa na ebite nana ko tia yo kali nana ko cho barrière nana ko tungisa yo femme de nuit na yo aza nani ba femme de nuit wana ko soko lali bo ba vibrel ba ya ba méchant ala ki selongilete yo ki ka ozara quatre action o ko ka ozara quatre action zamba alobi ba adversaire union sur ebite adversaire a vino yani mensonge impudicité adversaire ya vie na yo oye ko bebi solo makambo na vie ya linini bato bakasaba adversaire ya vie na biso ezaka boba akakoloka biso bondoki ba te yo moko tala na adversaire no ya liboso ya nani mensonge te po muto akosaka ya na ka place moi que de contre mire okokosa lelo kosa lobo kosa ya na mokolo ko kangema ya mensonge te ndeko yo ya maladi te okomona ndeko pesanga po bakende kopere ngatala okena ba document osali okola kisaya ba document bien aimé ya kamati pe mo abikende ba opero yo okomaki ba operaki yo opération lokuta franga no yaki okosa na comme opération eleka ki l'opération hein ah faute ya temps ce qui te ezanga na pesa bino témoignage mais lobi na pesa bino témoignage ata moko na kopesa bino témoignage bala nzambe na 3 témoignages ya suka surtout bato baza ko vivre na poto bana poto kuna bana Congo oza kuna oteka lopango no bipona kende na poto paradio oza kuna kono sala koko no ku ke yo bomi koko kaka poyo ya komata bana nzambe boyo kali solo eza poignard boyo kali solo na tina na lokate na bokeli bilango ka mwa moke moto ake okamata koko ya ye abomi koko ka poazo mikanda mikanda original taka po ateka lopango akoko ya na poto lelo mombondo asomo bana na nzambe mombondo asomo mwana mobala lobi na mama na sala kipede ata mokolo moko te metala sima soki azotambola lokola mwana mwasi tibili atala bande ko babuge mama na ngana ko yokomona ngo ndima teke na mwasi abi na tolo tala libele elale vanda toi etelema na lata suchete so bato ba otala ba olwa yo mobali oyo mwasi bien aimé koko wana yo kende ko yiba franga na ye mama wana yaki na lopango na bino azotiaka franga ne na kati ya singane na loketo yo lobi ya mama mobangi okoti ozwi singa mwana jeunesse espoir alobi yo kanga mama na yo soko sala likambo ya ndenge wana leo njo leo alléluia Jésus Christ est Seigneur moi c'est na nzamba ke notanga leso mukanda na Hébreu 9 banda na verset 11 mama toyoka bande ko babolingo yo motoko mitungisa ngaye mama gasa so ya ko belela na tane lokote na osala ndenge nini mama gasa sikoyo oyo ka bande ko babolingo bato banso o basungaki nzambe bato sonaki na se ba nyoso bande ko babolingo eloko liboso ngai na lobaka mwana na nzambe tala ndenge tozalaka biso mama na kati ya bandako na biso ozwi penza éponge nini venga oni ozwi
torchon na yo otie ba mélange nyonso wana poni puisque osomoni na kati ya bakaro na bakpekpekpe oza na poso torchonner bien yango na bandeko babolingo soki otorchonne bomo ino bien okomi peto na likambo nzambe akoloba na biso alobi ke garde silence, éternel combattra. L'éternel combattra pour toi, tu vaincras. Alors les adversaires que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Ma persécuteur na yo, bo bazo nyoko la yo tata lobi garde silence. Toyok. Moi si Nzambe kamatela na biso Hébreux 9 verset 11 à 14 maman. Jésus-Christ est Seigneur, excuse moi comprendre maman a dit non nazo la te 24 sur 24 musala ka musala. Moi c'est Nzambe soko zola na biso maman. Allô maman, moi ça micro maman nazo ko musika. Soko zola na biso maman o kinga sikoyo. Ok maman, totanga mokanda na Hébreux hein. Hébreux chapitre 9 verset 11 à 14. Merci maman. Makomi lobi bwebana na Nzambe totangi na kombo na Yesu. Mais Christ est venu comme souverain sacrificateur des biens à venir. Il a traversé le tabernacle plus grand et plus parfait, qui n'est pas construit des mains d'hommes, c'est-à-dire qui n'est pas de cette création. Et il est entré une fois pour toutes dans le lieu très saint, non avec le sang des boucs et des veaux, mais avec son propre sang, ayant obtenu une rédemption éternelle. Alléluia. Car si le sang des taureaux et des boucs et la cendre d'une vache répandue sur ceux qui sont souillés sanctifie et procure la pureté de la chair, combien plus le sang de Christ qui, par un esprit éternel, s'est offert lui-même sans tache à Dieu, purifiera-t-il votre conscience des œuvres mortes afin que vous serviez le Dieu vivant. Amen, maman. Shiloh. Alléluia. Marie de Jésus. So, malobawana mama ta 2 minutes. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est vivant, azan zambe o yazo purifié, o yazo sukola lisumu ndeko molingami, o yazo azako kende ko sekuisa bato bakufa bapola na kati ya mbindo. Ndeko molingami ndenge tochikoka mwasi na nzamba lobi totekami gratuitement na kozanga koyeba tokoti na kati ya bondoki gratuitement tokoti na kati ya magie pona kolula bien-aimé toluli baninga bantraîner biso na kati ya kufa bien-aimé to simbi basimbisi biso touche ndenge tokoka mama na biso zoloba lelo tozolela tozotelengana maladi ekoti nzoto mikakatano yango ane telemi bien-aimé tokaki ndenge nini bandeko na biso lobi babimisaki misala ya satana ndeko molingami tokomi kotisi na bisiko ememi biso na kati ya kufa mais lelo liloba na Nzambe yango eye ya ofele liloba na Nzambe ezoteka matende ko molingami bipai oyo kendaki koteka koluka mosolo batengaki yo mwana na yo opesaki prix balobi no pesa mwana pesa mwasi yo wana ozwi misolo lelo misolo wana bapapier ya pamba mimi yo na kati okufa kufa ekoti na kati ya libota me makomi elobi boye ndeko molingami kobika soko zala no na bomo inano koti na kati na nkunda te nanu bakundi yo te bien-aimé ozwi ngolu ya koyoka makambo biso tozoloba lelo ozwi ngolu ya kolanda mwasi na Nzambe ndenge azosakola wana bien-aimé oza mutu ya kobika kaka yo fungola motema na yo ozwa mokano ya kobima na kati ya lisumu ozwa mokano ya kobimisa misala na satana na kati ya bomo ina yo bibelo bien-aimé Yesu Masia na tango ya kala na tango ba prophète soki moto asali lisumu balobi ne kumba ntaba kende nango bakata moto basopa makila wana ezaki ko couvrir masumu ezako sukola nzoto makila ya nyama makila ya ntaba makila ya meme me bibelo bi makila na Yesu Masia Yesu Kristo ayi amikabimbe kapona ngana yo bien-aimé bibelo bi akabimbeka na makila na moko Nzambe na bomoi akabimbeka
ndeko molinga melo koni zo tungisa bomo ina yo oza agité pona nini ozo ningana pona nini o perdre espoir pourquoi yo moto zwi ngolu ya koyoka lilobo lelo makomi elobi boye makila na Yesu masi ezana makoki bien aimé ya kopetola yo soki makila nyame petola kilobi nzoto me ya Yesu masi ya bien aimé ndete okaka mwasi na nzamba azo bondela lobi na tindi makila na kotisi makila ne bale bien aimé makila na Yesu ezana makoki ya okende kolanda yo même ata bakangaki bomo eno na sene bale même ata bakangaki yango na singa na likolo même ata na zamba bipai nyonso batiaki bomo ina yo yo soki ofungoli motema bien aimé ndete okoka baninga bakofungola motema alobinga na satana libale ekufi lelo c'est un menteur moto alokuta bien aimé makela na Yesu masi ekokota kati no liloba na nzambo zo yoko yo bien aimé zwa yango mela yango lata yango lia yango bien aimé okomona loboko na Nzambe Yesu Kristo akufaki pona kufa oyo ebongaki yo kufa bien aimé liwa ya mwana na mpate ezalaki nde ya yo na ngai mais bibi elobi Yesu Kristo asombaki yango na bien aimé balobi garde silence mwana na Nzambe ozomona lokola ezowumela mikakatano eleki Yesu masi alobi garde silence balobi garde silence l'Éternel combattra pour toi mais yo sala Nzambe confiance tala pe bomo ina yo soki mbindo ezali bimisa tala pe bomo ina yo soki bosoto ezali longola boya misala ya satana bima na magie bima na misala ya mbindo bien aimé bima na kati ya soloka bima na kindokie bima ngonga yango epesameli yo ngolu yango ezali boso na yo balobi na ote Yesu asa kufaki pona yo bima na misala wana yakoma motambwisi ya bomo ina yo akoma nzela na yo ya kotambola akoma dirigeant ya vie na yo akoma maître ya bomo ina yo yende akoma kolakisa esika nini okotia lokolo bien aimé ozana ngolu po ozoki lisusu liloba o ba ebele lokola yo wana lelo oyo bazaka nsena mabele bakoti nkunda bien aimé bake wapi metala yo Nzambe abateli yo obomi bato boni tangu sozana so teki bato nyonso na kati ya libota na yo metala Nzambe asali yo ngolu lelo yo kaliloboyo ndeko molinga mi zwa décision bima na misala ya satana zwa décision yo mwana Nzambe yo mikakatano ezowumela ozomona lokola Nzambe azoyoka te telemisa kondima na yo masia mwana mpata lobi garde silence asi akufaki asopaki makila nekulusu asopaki makila akotaki na lie très saint po nga na yo tozwa tobima na kati ya mikakatano masumu elimbisama aza Nzambe na bomoi Jésus-Christ est vivant aza vraiment Nzambe mama nazongiseli yo maloba Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la manne cachée puissant Marie de Jésus à l'obignoso. Bien-aimé Marie de Jésus assis à l'obignoso na ebite nino ngana koloba. Natango toko zonga tozo kwa na makola papa, natango tozo akofungola mitema tokolela. Tokabele bo mwana so tobita papa et pitié, au commis juste. Tango yo commis juste bien-aimé, yo ko bombarder bande que ba ko tungisa bo moina yo. Tango so komi juste ko bombarder bande ko bako tungisa bomo ina yo po ete yo zongo ye kolele pa ya papa o kitise pa ya tata makolo na yo lobi papa et pitié de moi toyoka mingi ya kolobe ezali te Marie de Jésus sukaki na 14 mamoko kozwaka hébreu wana okotanga biso 15 na 16. Combien plus le sang de Christ qui par un esprit éternel s'est offert lui-même sans tâche à Dieu purifiera-t-il votre Merci à moi n'a pas te azuma kila na ye bien aimé azuma kila ne atabate o makila na pigeon te makila na ngombe te azuma kila ya ki okota na bozindo sima na yo ko akolela mawana ye sima na yo ko akokweya bande ko babolingo ko luke tata e paseleki na yo ko kweya alobi ya kanisi makilo ya sopaki pona yo ya kweya koti na bozindo likambono mama marike bana mikro na yo akweyi bana na Nzambe akweyi Nzambe alobi akokota bozindo epai nyonso babebisi bomoi na yo epai nyonso bakoluka bebisa yo bipa Yesu Kristo masia mwana pata alobi azokita kokota bozindo akobaluka kopunza
akokweyisa Goliath, akorache yo, akobimisa ata libulu yango ya boni boni. Maman na pesi yo maloba. 15 à 16. Merci maman. Verset 15 le Bible. Et c'est pour cela qu'il est le médiateur d'une nouvelle alliance, afin que la mort étant intervenue pour les rachats des transgressions commises sous la première alliance, ceux qui ont été appelés reçoivent l'héritage éternel qui leur a été promis. Car là où il y a un testament, il est nécessaire que la mort du testateur soit constatée. Amen, maman. Amen, amen, amen. Jésus-Christ est Seigneur. Mingi ya kolobe ezali te bana na Nzambe, lobi ezali pe mokolo, tokoyoka liloba na suka, oyo ezomema biso bana nanga biso banso na kati na prière. Yango wana na kosenga na mwana nanga nyonso ya mboto banda prière bongisa mai na yo. Bongisa mai no atako etumbezaki lobi mai ya bomo yo tosila komela liloba bomo loboko ne na kembo. Papa toso koma kineti na suka, cela veut dire cérémonie nyonso yo linga ko sala pona gloire en Nzambe, tata na yo a recevoir yango na mwasi na Nzambe kama television Psaume 34 tangela biso 18 à 23 na ko sanga na bala na Nzambe ba soboza la concentré bo kaliloboyo yango muteso me biso na libondeli mwasi na Nzambe Psaume 34 verset 18 à 13 la peso maro. Merci maman. Psaume chapitre 34, Tobanina verset 16 à 23, Makomi le Biboy. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et les ennemis du juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui l'ont pour refuge échappent au châtiment. Amen, maman. Amen, amen, amen. Bana na Nzambe yoka liloba oyo ngai te oyo ya tata na yo. Tata lobi na yo alobi aze lombe o pona kokangola ba juste. Tala bitumano ba kolukelo butuna moye Nzambe asabundeli yo Yvonne wani meme bana bani bonso partout. Na kati ya monde entier Nzambe asabundeli yo bituma nyonso stratégie nyonso. Nyonso bako sala butuna moye po bakweyisa yo. Okyo Nzambe apambola yo e. Nzambe apambola yo papa na mama, Nzambe apambola bino ba couple kaka ndenge bolobi wana. Likambo ya bikamwa ekosuka wate puisque Nzambe no asatelemi chochen. Nzambe apambola bino couple papa na mama. Nzambe na bino asatelemi likambo ekosuka wate o ekosuka te wa tata ko lakisa biso bwanya. Bien aimé kotika péché kotambola la lumière ezo coûter rien. Simple comme bonjour, au fandika boyomo ozu connaissance, olobi non, osali bila ya vie na yo, olobi pourquoi vie na ngezo bongate, pourquoi naza égaré, pourquoi rien ne voit. Cela veut dire natala talanano bien aimé, otali tata sengi o frangate o, yaka na 1000 euros, yaka na 2000 jamais alobi na yeli o lilobo fele, yoka liloba zuwa mayele. Puisque moi c'est solo penzo mayele azana connaissance en Nzambe. Bakoko ke ndobale na moto moko boteke yaka na pakola yo semence de lobi au kangola ma depuis quand c'est la sorcellerie pure simple yoko dénoncer au résister au lobi na yo au beledi au secours bo yaka e yoka si aboma yo te yango na bana na Nzambe notre rédempteur est vivant Nzamba ko so butuna moya lobi bana na ngai bobanga. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur.
Notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, nazana mingi ya kolobate bana nangai. Na moni ndeko nanga moko soki kombone nani. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Na pesi bino promesse nzambe nanga témoin. Oyo nyonso lingaka matanangomba a dénoncer Zabolo. C'est bien bon. Pour matanangomba ko dénoncer Zabolo. Nzambe akomona yo. Nzambe azomono place ozali position na lelo linga ko matela nzambe akomono. Nzambe pa azomona position nga pe moumbu na bino ya mwana osenga mwana nga luizo. Sorry. Sorry papa, sorry. Ya mwana bana na nzambe bo comprendre nga mama na bino pardon. Bo comprendre nga mama na bino pardon. Toute la journée à l'élo, toute la journée à l'obi. Si on a vu la bino, tata la bino à l'eau, la kinga maman la bino na tient moutou na c'était même pour 1 heure. Il m'attend parler l'ikola ngomba tata zo kanga. Si on a bino que depuis avant-hier, na tiata moutou nanga bote même pour 30 minutes. Yeme tata yebi yamona so na bina fungola nzela na bana makambo ebele. Et na bana lelo babenga ya basi tata wana ya Paris mopakoli semence bana basi baze belé ngana lingi boka na monoko na bango moko makambo kolo ba yali belé mokileze akokufa e bana nanga tout signe compte nebi sa bana nanga 1 heure tout signe oko sola na moto tala missionnaire tala mibebu nae vando za moi concentré botala lokola amona lokola o vidami bio za buapi yoko capta. On ne peut pas combattre l'ennemi si on ne le connaît pas. Tu cherches ta délivrance. Quel est ton ennemi? Délivrance, c'est le kabwana mambi oye konyokolo. Origine ya mambi e konyokolo ezali nini? Zamba Pambola, le docteur Tsale Somba. On koluka délivrance sur base de quoi? Ba délivrer au mari de nuit nani kombone nani. Amo kusete molai. Boshiro. Yawona bala na nzambe toko kende na mabolongo to kende na mabolongo sorry bala nanga bolimbisanga vraiment sorry fils chéri sorry nzambe na yo azana bomo bande ko babolingo ezaka esepesanga komona ndeko akolinga bande kone bakangolama bande kone balimbisama bande kone azo sensibiliser bango bo tubela poto bika yango na bala nzambe toke mabolongo tangolo yembo ezo yemba lela yo mtuza wala ndo tika vino te rien ne marche lela mana nzambe mona libota na bino kolela bien aimé kende kolela soki ozo kanga mama no na lobino lela fungana motema no lela yebisa nzambe likambo no likambo loba papa na ekolela limbisa masuka baboti nanga bakoko nanga tala vina yo tambusa makindenge nini ba angelu yo boma ki wana yo kanisa ko longoli zeme ya makila ba ko réclamer yo bano yo boma ki ba ko réclamer yo tala ndeko nanga nyonso pa ozali bana nanga simba mai na yo zwa loboko na droite simba mai no na loboko na lobela nzambe nanga likambo nzambe ya mawa nzambo ebi pasi na yo nzambo ebi bitumba na yo azomona yo nzambo babengi liziba na lobela likambo za loboko na droite tosili kolela papa yo keli biso mawa nzambe yo kikolela moko na moko bien aimé nzambe ebi pasi na biso nzambe ebi bitumba na biso humiliation na biso nzambe yebi maladi to nango na nzote kotungisa nzambe yebi nzambe ebi pasi na yo bien aimé mwana nanga nyonso tuzwa mai simba loboko na droite na mai na yo nzambe na ngai ndenge nalobele likambo mosanto na Israele kosi na libota na Yuda liziba na bomoi liziba na Bethesda source d'eau vive babengio balobi tata e ya no mana moyo nzambe mopetola miyo mokangoli mosikoli yo tala likambo mwana no moko na moko tata mimbondo elotibana no na nzoto yo yebi tata mimbondo elati biso na nzoto bakasho zabole cheche biso na nzoto yo yebi tata
ba maladie incurable uti wapi les docteurs par excellence mon Dieu nani wana na lokutana ndinga ne nzambe liziba moko takpe kina kati na liziba bima kina maladi na ye moko te nzambe akote kina liziba bima kina mombondo nzambe na bomo ibana no bango na mimbondo lolenge ba chômage maladi ekoti na nzoto mbindo ba masque de vestata yo moko moni ba système bana no ba sali bakota tokota na ndako banganga toko beta bazeke bakati biso banzoro kona nzoto balesi biso biloko bondoki papa tovandi na mabota tokokola na bomwana baboti bakobimisa biso bakokata mito asoso e bakolesa biso misuna mobeso makila kosopa na nzoto mon santo na Israel etala bilembo nyonso na koloba oyo mwana na moto nyonso nzambe ezala na butu père de gloire ya monaki nyoka drago abimela ki nzambe bana nyonso bakomona banyoka bakotambola na nyoka nzambe na bomo ilelo nkolo mayo oyo nzambe pasola écrasé système nyonso ya haute trahison na kati ya bana na yo système nyonso tu ya ba grande montagne côté ya barrière na kati ya bana na yo mayo ye kangola mayo ye sikola pas question de chômage ta parole a dit celui qui ne travaille pas ne mange pas ta parole a dit là où vous fourrerez vos pieds makolo la bino mabele nyonso ekonyata bozwi possession pa mabele na nga nzambe za combat les bonheurs et non les malheurs alliance yo salaki yango yo tata nzambe basinga nyonso ba prison nyonso manipulation nyonso oyo zabola ko kotisa na kaya bana no nzambe lobi alingaki malobo ebima te bana no bakangola mameya melindobo lelo malobo yango tata mwana na moto na mayelo azilaka yo nde moto avivre likambo oyo na kombo na Yesu Kristu mayo yo ezala multi système na kati ya bomo ya bana no nzambe mombondo moko te vanda na kati ya bana no tata mombondo moko te ezala na nzoto na libanda na nyonso pere ekweya nzambe bana no bavivre victoire bavivre nkembo no nzambe babeta tolo année 2017 ezala ne ya référence pour la bana bikamwa ekitela moko na moko bilaka b'alliance bapromese nyonso nzambe 2017 nakie koprophétiser bamona nkembo na yo bamona gloire na yo maladi moko te eza na esika nzambe elamona nanga mobali mwasi akweyaki avcp mwasi abimba na koma abima nzambe na nkombo na Yesu Kristo soki mobali nazali wana tie loboko na mayo nzambe ekokende na hôpital atiango na mutu wa mwasi na ye atiango na makolo apakole Seigneur nzambe mayo ebikisa liloba no ekosaka tolobaki bokweya na liziba soki eningani butu lelo liziba eninganaki toki liloba na yo yango nzambe tokweyi na liziba epetola biso nazali moko papa oyo abikisama na liziba na yo nzambe oh Shilo merci mokonzi merci nzambe nanga komona su lelo nayaki na kati ya temple pasteur Guy David na mwana no etala esomba balobi oyo salaki miracle oyo salaki kati na nga na kati na Saint-Pierre nzambe ezali na bana no ya une heure avec Jésus bayaki na kati ya sale ya Belgique bayoki yango nzambe bana no nyonso cancer eza bango na nzoto kaka ndenge baumbu no batatoli bamedecin babisaki bango fini cerveau nyonso ezali ya kobeba eloko ya korekipere yali te lelo moni baumbu no nyonso mibale batatoli mama Jacqueline alaki papa alaki na kati ya sale nzambe yango nanaki koprophétiser nzambe abikamwa o baumbu no lelo batatoli bango mibale epai yo ozali osalaki nanga mwasi na criminel yo bikisi nga bongo les autres pères mayo yo tate komela mwana no moko na moko ana malade ya likama oyo bazilisi balobi azeraka akufa azwa lobiko mayo yo nzambe na bomo ezala liziba ya bikamwa mayo yo nzambe yo nde mayo yo kota na kata bomo ya bana no babika nzambe kota na bomo ya bana no babika nzambe mo santo na Israel na moni mwana no Clémence apusela biba matango tatoro alikama mutu no tokanisaka aventure tala lelo basala nzambe mibale batatoli yango kolo e masi ya mwana pate o Shilo nanga nzambe Shilo nanga nzambe na lobele ba minganga na bibozo ba telefone mibale oyo zwa docteur esomba kamata docteur Guy David soki danger zali bobenga bango tata babenga ki basala nzambo mibale balobi eloko te tokotike na basinga na zoro bote tolongola singa na biso cerveau nyonso esili kobeba nzambe eti est capable mon Dieu tala bana no bango yo nzambe esika nini bareklamaki bango libebi na baminganga mokili
esika ni minga nga balobi batie point nzambe mayo yekita kota ko amesprit ya moko na moko maladie nyonso spirituel physique nyonso ekweya ezala maladie ya blocage na bomo ya bana no ekweya barrière nyonso batie na kata ba sije ba projet bana no ekweya mayo yesala bikamwa na kata bomo ya moko na moko tata Zambe tokoyoka tokoka loboko no yoki na ba 8000 km 15000 km bikamwa mayi bikamwa mayi sala bikamwa na buto alelo Nzambe sala bikamwa na buto alelo Nzambe kango lebela bana no de partout Seigneur bo bazana posa loboko no Nzambe mokonzi sala bikamwa limwisa maladie no sekiram na kata bomo bana no Nzambe limwisa Seigneur tu es capable et je te connais mon Dieu. Fais-le mon Dieu pour la gloire de ton nom. Olobaki nanga kokufate. Komela paso tena na posa bana nanga babika. Kangola mwana mwasi kangola mwana mobali Nzambe. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe nanga merci kolo. Makila no egara kina kwekota susu rempli mayo Nzambe. Makila ya tabate ya memete makila ya dendote le sang de notre Seigneur et Sauveur. Merci pour la sokomela mayo pe kozwa lobi konzambe. Bisika nyonso bala no bayali papa ekomela bango mayo bazwa lobiko bazwa nkembo to kangola ma lili monyosa mabe palanga na to komela ngo na kombo na Yesu Christ. Alléluia. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Nzambe na biso Nzambe betela ye maboko mela mai bien-aimé. Komela yo mokote soki mobali na yo azali te bomba mwa mai bana na yo melisa moke mai waneti mai moko prophétique bana na Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissance Nzambe. Tokeko betele maboko betele milolo Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Molimbi sanga tobandaki na Nzambe pe tosuki na ye le bezali mokolo na kotika 30 minutes même 1 heure pona bana na Nzambe ba matalikolo ngomba lebiki boze ebele Nzambe asunga Nzambe abatela bino nde tokutani lobi na 23h otozala milulu na kope mate tozala milulu pape sumba azali awa tokozala na ye na milulu na temple kuna na réveil de la foi Nzambe soka sungi susu lobi boyoka papa lobi eza mokola ko dénoncer kolala te la pongi na moi mais lobi na butu na kasi tokoko mataba 3h du matin pour la gloire de l'Éternel o tozo sala musala double bola na kimia bana Nzambe na pamboli bana ngano surtout ya France bientôt tokomona na tozo préparer veiller les 4. Que Dieu vous bénisse. Kobo salate tokopé sabino explication ba communiquer ko zalane milulu ango mama Jacqueline kula na mboka grande puissance na kanisi tokomona na Jésus-Christ Seigneur tokoyambana ne toyambana kina Marie de Jésus bana nanganyo sotu Nzamba pombola bino boko bakase koko ba Clémentine l'équipe no mobimba mama ya France bana ine avec Jésus. Jésus-Christ vous aime beaucoup. Aebi posanabino ako visiter moko na moko. Que le Seigneur vous bénisse. Bye bye. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Azan Nzambe. Merci.